Bonjour, bonsoir, bandeko nanga, bapara nanga, baya nanga, baleki nanga, bino nyonso bokozwa libako akotala biloko nanga nazo kosala na bengi bino na kombo na Yesu. Soyez les bienvenus. Nazo lamba lelo, naza na pondu nanga nazo lamba, pondu nanga yango yo. Oeza pondu nanga, ache na nzungu. Na kati ya pondu nanga naza na besoin ya poireau yango oyo naza na besoin nanga ya poireau, naza na besoin nanga ya poivron nanga vert yango oyo na rouge, na kozwa pe ya rouge moke na sangisi. Naza na besoin pe ya aubergine nanga pe yango oyo. Naza pe na besoin ya oignon nanga pe yango oyo. Na kati ya pondu nanga nakotia mafuta, huile de palme yango oyo, nakotia mafuta nanga ya mbila, nakotia pe mwa mokie ya huile nanga yango oyo, mokie kaka nakotia pe. Alors nazolamba pe soso nanga yango nasi na kati deja eza na kati ya nzungu yango, na kati ya nzungu. Na kati ya soso nanga nakozala na besoin ya gingembre yango oyo, tangausi gingembre. Naza na besoin pe ya oignon pe yango oyo. Naza pe na besoin ya ail nanga pe yango oyo. Naza pe na besoin ya tomate yango oyo nakotia pe na kati ya soso nanga. Na okoma na etape ya kotia yango, na kolakisa bino ndenge nini nazokende etape po bomona yango pe moto akozala pe na besoin ya kolamba ya bicarbonate akomona yango po nazolamba yango ya bicarbonate. Naza pe na besoin nanga bicarbonate pe yango oyo, nalamba sosa bicarbonate yango, biloko naza nango besoin mpona kotia na kati ya soso nanga. Merci, à tantôt. Naza na kokata poireau na ngai yango, naza na kokata yango, nazokata yango mpona nasokola yango très bien. Bandeko na ngai sikoyo nakomi na etape na pondu na ngai nazotia deja biloko na présentaki bino ya na kati yango deja nyonso na kati, aubergine nyonso poivron na nga nyonso na kati nalingi natia yango sikoyo na pondu na nga yango oyo. Après nakotia pe bouillon na nga mpona légume yango oyo eza ya vert yango natiaka na pondu na nga. Nakotia neti kaka mibale mpona pondu. Nalingaka te pondu na nga ezala mungwa eyoka, nalingaka ezala mai, nalingaka pondu na nga ya mai. Siko nazotia yango. Après nazotia pe poireau na nga, po ebelaka mbala moko na pondu. Nga nalingaka mbala moko ebelaka na pondu. Bebele batiaka soki pondu ebeli après atia yango, me nga natiaka mbala moko ebela mbala moko ensemble na pondu. Nazotia yango bandeko nanga, toza na omona ndenge nazotia mbala moko po ebela na pondu nanga. Après nazotia mwa huile nanga, bota nazotia vraiment mokie ebele te mokie. Après nazotia pe mafuta nanga mbala moko, natia mafuta nanga. Ndenge natie bongo, après nazotia moto na se penza po ebelaka malembe. Nazotia moto nanga na 5. Voilà, sikoyo nazofinika ngo etokaka malembe ere ekoma pembeni na kobela, na kofungola
ngana tiaka nanga plichard nalinga natia plichard nalinga kotia Thomson te nalinga kotia ndoko mosusu te natiaka plichard bokomona yango mpe nga na kokoma kotia yango siko koto oyo soso nanga mpe eza na kobela soso nanga ndenge ezokobela wana mai nango nasalelaki nyonso ifo ekauka soki mai ekauki apres na kokata matungulu nanga nyonso mpo natia ebanda kobela nanu awa nanu nasali na eloko te natiki nanu etoka na mai nango mai ya soso yango esi etoki mai nango nyonso esi esili sikoyo nazokende tapa kokata tomate makambo nyonso mpo natia soki natie tomate mpe ebotaka mai wana ebota soki ekauki apres nazwi susu mai normal natie nakomi na etape nazonika tanga nanga mpo natia na kati ya soso nanga natia yango mpe voilà c'est bon tanga osi nanga c'est bon sikoyo nazotia yango na kati ya soso natia na kati ya soso nanga yango wana bomoni natie na soso nanga yango natie na soso apres nazotia mpe ai nanga yango oyo nazotia mpe na kati natie pilipili nanga mpe yango oyo nazotia na kati natie pilipili nanga nazotia mungwa natia mungwa po ebela balamaka bon sikoyo nakomi na etape ya kotia pondu nanga biloko ya kotia na kati ya pondu nga na pondu nanga natiaka plichard yango oyo nasi nafungoli yango oyo nazotia na pondu nanga nalinga kotia Thomson te ou bien natia mpe poisson mosusu batiaka mpe pêche kaka poisson kaka ou bien Thomson bon nga natiaka kaka plichard yango oyo nazotia plichard na pondu nanga natia plichard na pondu nanga kaka bongo na plichard yango oyo nazopanza yango na kati ya pondu nanga napanza yango na pondu nanga bandeko na nga sikoyo nakomi na etape ya kotia bicarbonate na kati ya soso na ngai yango oyo natia bicarbonate otala bicarbonate na nga lolenge ezokosala ezokomata emata mpenza bicarbonate na nga ezomata na soso na nga botala soso na nga lolenge esali bomoni botala soso na nga bomoni lolenge bicarbonate ezokomata ça signifie que bicarbonate ekoki très bien soso na nga ezokende kobela déjà ndenge natie bongo funa tika yango etoka nanu mais soso na nga vraiment résultat na nga yango ekomi deja na suka apres sikoyo nazozela moke
bandeko nanga nakomi na suka ya video nanga nakomi na suka ya biloko nanga na lambi oyo nazo présenter bino biloko nanga bicarbonate botala résultat nanga na bimisi yango oyo biloko nanga bicarbonate botala sauce nango ndenge ebimi. J'espère que bomonaki ndenge nyonso na bandaki na bando ko expliquer bino bomonaki tala résultat nango yango oyo biloko nanga esi ebeli yango oyo oyo nde pondu nanga pe yango oyo esi ebeli botala pondu nanga yango oyo pe pondu nanga yango oyo esi ebeli oyo résultat nanga ya biloko nanga nakomi nanga na suka. Vraiment bandeko nanga botala video nanga bo like yango vraiment bo aimer bo partager na ba o nyonso bayebi site nanga ite site nanga ezali Congo Belge TV. Vraiment soki bo partager na bato nyonso ba monite batala video nanga vraiment bo like yango bo aimer bo partager et osala ngai pe bien ngai ndeko na bino ya mwasi ngai mama na bino ya na bino leki na bino mama na bino nyonso mpo na bino botala yango vraiment botala ebandeli ndenge na bandaki yango na suka nango vraiment bo like yango ekosala ngai pe bien. Merci natiki bino na suka video nanga bo tia ba commentaire na kozanga te ko répondre bino na kotanga yango pe na kombo na Yesu Nzambe abatela bino pe abatela biso nyonso tozokoma na mbula ya sika nyonso oyo ya mabe totika yango na 2021 tokende na 2022. Alors bofinga ngai te botala video na ngai mais bo like ba bofinga ngai te bo corriger ngai bisika nasali mabe bo corriger ngai. Ok, merci natiki bino Nzambe apambola bino. Au revoir. Nakomi na etako nazokata tomate mpona tia na kati ya soso na ngai yango oyo nazotia direct na kati ya soso na ngai telema mai nyonso ekauki nazotia na soso na ngai apres nazokata pe matungulu mpona tia na kati ya soso na ngai mpona lamba ya bicarbonate. Ya ekebi mabwala na beto moye lamba soso ya mokedi moye na kozenga matungulu na munu sa mutula na kati ya soso na munu ya bicarbonate nokoma na place ya kotia ya kotula yo ata na kati ya mwa minene bicarbonate nde moto ekomisa yango nde mike bicarbonate elambisa yango eza nango problème te bicarbonate